Ezali bongo ya likayabu oyo babengaka muntsambu. Muntsambu to likayabu ezali na signification moko ya kosakana te esika bakongo bazali koliya. Bango babengaka yango kintsangi lokola accompagnateur oyo ezali ko accompagner tango azali koliya fufu na ye oyo babengaka kidilu to kwanga, bango batia yango lokola kidilu, mais likayabu eza accompagnateur ezomema na madesu. Meme azolia ngombe, meme ata azolia soso, meme ata azolia mfumbwa, likayabu ezangaka te. Oko sentir yango epai ya mukongo oyo vraiment ya solo solo, ya kinois te mais ya solo solo. Tanga azolia na ba sorte ya makayabu, eza makwala, likayabu ya kibolabola emonanaka mwa rare, mais mukongo ya kati azalaka beaucoup plus na likayabu oyo babengaka kisala kindeki. Lelo pe koma nango kende na makayabu ya pembe babengaka ambassade. Ya kisala kindeki ba prefera yango tango azokata yango, couloir nango na kati ezalaka na deux parties ya couleur, mosusu eza mwa noir likolo, mosusu ezalaka mwa chocolat. Mais oyo ya chocolat na se, tango aza kozienga yango mbala moko, aza na kwanga na ya ntinga to ya nsesa pembeni na pilipili ya matubulu oyo baka so ozokata yango, keba etuta mbebo te, ezwa kaka na mino ya pamba, sino tokoganga. Wana nde kolia ya bakongo. Mais to constater na butu, mama na biso bozali komona ye, commerce na ye asalaka, asala specialite tango azotekela yo likayabu, osombi mbala moko, abandi kobabukila yo yango, c'est-à-dire azali kotumbela yango mbala moko, atia lituka ne mopanzi, atumbeli yo tango ozokende na ndako mbala moko. Mama atieli yo fufu, obandi kolia, oza na problème ata moko te. Projet eza kaka ndenge wana, ba mère ba facilita biso, osombi likayabu mbala moko otia yango na moto. Peut-être okokende pe pa mama na Maggie kuna, moto ya mosusu eza te. Soki osombi dejà mitumbeli awa, avantage eza dejà mama okoki koyebela mbala moko. Awa ezalaka bongo, ata osombi lifiobo na yo ndakala, esenga mbala moko po tumba po sa moto maa plein. Realite ya likayabu, soki oza mukongo to komona on dirait mutu azolia kaka fufu ya pamba to kwanga azododa. Kaka likayabu wana moko ekoki kokitela yo kwanga ata ya ntinga, ata ya nsesa, meme ata ya kin 7 jours oyo bakataka batara. Bongo soki eza na safu pembeni, na mwa mbondi, na pilipili ata ya kobweta, suka na sebene ya kosakana te. Ntsambo eke yo!